frère. Pepe. Pepe talamboka na yo ndenge kufa tala nazana wenza ngando mon frère talamboka ndenge kufa donc mboka kufa na ndenge moko sakana te talanzela donc mawa trop awa côté na bino mon frère tala ba quartier bokolela na wuti pas serre na kimbatse que mais laisse tomber donc mboka kufa na niveau moko ya ko sakana te. On est là pour nous entendre difficilement. On entend dans ma colo. Parmi tout cas, les cas difficilement. On a traversé la nuit. On a traversé la salipo. Tala nzela bukana. Tali boulot. Tala. Kufa mon frère, kufa. Donc loko moko te osala malamboko ezala ngote. Change pas ezala ngote. Le pire en kutu. Pire. Non, matala. Face à Wetangana. Donc on va trop mon frère. On a sali ka vidéo yo. Pour la tine la yo. Dans la quartier la yo. Denge koma. Donc ma trop salité. Donc tu vas te dire qu'on a fait bala bandeko mosusu na vraiment na posa ko le bandeko ezate oza komi tuna est-ce que bato bazala mboka baza bato neti biso ou baza bato neti biso te na ba condition ya boyendeko et na vie nazo mener na Europe et je ne peux pas accepter na fanda kuna ni bo pesa musana sala c'est horrible kala ya mtso uti poto amemwa mwasa mndele ameme amina ya mboka msusu pour que no mona kini mais lelo yo soko memi tant ko zonga ba ozwata na valeur moko te 18 ans talamboka tolobi Kabila kende marionnette mususu ayewana azomona biloko oyo ndeko na biloko oyo zomona oyo est-ce que oza na courage okaba mbongo epai mususu na biloko oyo oza na ozo yiba pe 15,000 na mupaya ofai na ope ndeko namonaki na ba condition oyo ndeko moko ya congolais atali ndenga ko traverser a monité. Alors bina sala ni sikoyo si on te bilamba na kopola l'état inexistant bomoni ndenga telemi botala sikoyo ndenga ko traverser mai pour protéger pour la protection ya bilamba na ye donc l'état za inexistant à cause de rien yemo ko démerder ni ko katsa mai bolanda bandeko nanga. Alors un Congolais chez lui ndeko el moko tali yango okoyoka posa oseka mais ndeko nango oseka te ye kutu azana physique azana trop d'énergie na corps na ye akatisi na marque wana mais soki sukolaki ngana yo na cravate na veste tosani ngana yo ko na cravate na veste tosani ndeko na ngai il faut la cœur hein. Il faut un cœur de Konangaï. Et moment les sur la fandi, Nathalie peuple n'a pas souffrir, au moins même sebiminga. Batu na Kinshasa, maman na moi si na mobali balamuki. Entre les deux, personne va au boulot. Bana ya moins de 4 ans, 3 ans, bazota la papa, et le roi les athées. 16 ans de coquille, papa bimi a qui ne ko mandie.
soit ko zonga moi quelque chose basomba bwaka nzuto bateka na bakoin wana bazana niveau ya kolia ndeko bongo sikoyo kolata bazana niveau ya kolia bongo sikoyo paru ba wana moko abeli ba uvana na ndako tim moko so mo epete akufi na ba condition wana ozo sala nini na mopaya ndeko na ngai oyebi moko soko fandi nayebi te soki okosala nini nayebi te ndeko soki okosala nini tolanda mpe oyo totala soki eloko nini Sasa mbona mnambeba tu hivi amkupata hata amkuluwe hata kama mtoka yani ndio kuna pesa kwa hiyo mafuta au mama anaonyesha santa kile kwa sasa sifale njoo iko na mtoto mmoja tu watoto wanaibeba kunibalisha mtoto kwa mwingine mwingine hapa anabakia mtu pale na elimu yao wengine walikuwa katika ni ndaka katika ni bazo ya makono ya lobi asala kabisa wote basi baba donc koke na apele encore koko na yo koko na mama kongo ya sana ye biso na pesa nini oya kufika koko na ngaka koko na yo na aboti papa na ngai kongo papa na ngai papa na ngai papa oya papa mutakufuma nena ngombe ndio kufuma mafuta kama naendo ndeko hamsina sata hakuna sata siko hiyo sana neba leo kama kesho hiyo mwana liboso ya mama oyo hamsina sata bongo bozo kende kotika kaka maboko boy ma bunda pe okei botiki na kimia ndenge bozalaki kokende soki bosilisi nde bozongi na ndako bofandi oyokani bon nabona koloba songo na lobby mais naboyi bino to commentaire on bomoni la première dame yo wana obino omoni bo oyo batindelinga balobi na lekisango azoloba chiluba menga na ebité makamni azoloba alobino ba vraiment mutango insister habiter lekisa yango bon na ebité so azoloba ni mais namoni kombo ya gouverneur oyo auto sale kobo na mwana ye bande konanga banda to komi na 2020 kaka baluba oyo kuna ombi mususu kuna benga so ni ombi ya poisson ye o kuna kaka baluba mtu aza vraiment avogue bango mtu aza lipela likolo na kama nyonso mabe mikolo tata ya muluba so ka sonje soki nani akende na mwana ye kaka mpona conserver place ya gouverneur donc musala faut kosala yango na kindoki okosala musala mpona mayele no ya classe te faut sala na kindoki baninga na tiaka poso na tete olingi baluba te sika na tia vêtements sous babena kasai le solo abuni ma vidéo en soit circulé comme réseaux sociaux mujina jani bambanda ni mema ndimuka jwa papa wani chelo bakwe chintu cha na kwa auto badi bamanya bimpa bamanya mema ndimwana ndimkola mujisambila ndi baptisé d'ailleurs mujisambila
religion wani ke non permettre ba kweze bintu ya na kwa auto coutume yetu kabidi baka sayen malgré tout bako la Canada ka ni permettre ba kweze chinto achito achinchi bao ma compte 11 on jiba mona ba publier mujina jani ki même to d'ailleurs ndimulela depuis le mois de novembre moi na bakaji ba mona kumbujima mu ma plénière ba mona ni vuni jifu donc nzambi weji grâce ngaleji mona wa bakaji Chena stérile to donc tufilai ko kulusa lo abunyi njindomba lusa hamwa ba baleji bani fami wani mujima tufilai lusa lo abunyi katu ba mai binto abi bibo ku kala partager mushindu jibienda muto njimuma ene bon sumumbanza yenwai nutwanu ni bilumbu nutunyi bilumbu nujibwa kutandangana na shimeme ununkweu ni bayanyi tutandangana donc tuje tu famille an bubantu bon so banunkweu malgré Bobandeko en tout cas nga na yoki rien mais bino na ba commentaire ne bokomaka ta musu boko expliquer peli kamo boye erona na yoka mais na yoki quand même on dirait balobi komo ya gouverneur wana. Et puis na yoki on dirait sous alobi kambo chibao pona ndenge ya ndeko wana akendaki na mwana ye na monaki mwana ngo awa oui voilà bana ngo ba mwana ngo fala yeyo voilà mwana ngo fala yeyo oyo abana okena papa na ye papa ngo mwana ngo alobi penaka mwa mingi nazwaki video yango ndenge bazobunda ba parents parce que mwana oyo abana okende na papa na ye alobaki na ye alobate sinon ta koboma ye yango na mwana abana ko boya koloba makambo yango mais lelo lokola craquer alobi yango keno papa tobana obima na ye aza sorcier bon voilà kombo na ye bon Christ bolimbisa bandeko na batie nzembo moko awa mais nayebi te soki nakoko voilà Ngoi Kassanji, un grand sorcier. Sa femme légitime vient de demander le divorce car elle aurait surpris Ngoi Kassanji en flagrant délit d'inceste avec sa propre fille. Ou Kindokia Ngoi Kassanji et Bimina Poissa. Bon, moi je dis pas que c'est Ngoi Kassanji Azandokia. Il semblerait ndenge ba comique akoki ko sala biloko wana bipok donc asali bipok na mwana ye bon bandeko tokomona ministre ya avana koma natangila bino nano bikamoko ndeko moka uto komelanga awa pasteur bonjour ezanga nalingi ko éclaircir yo mokepo na bamongo mongo aza mongala mais ekonda aza mongala te ekonda baza batu ya bandundu ezaka fali ye eza ekonda comme litabembo mais balobaka presque ndenge moko tuko batete la bayokaka pe kimongo donc normalement baekonda bazana région bandundu mutu akosa yote bolikamo te bango nso bakongole bandeko na biso mais nakozonga nango kama moketo sana no ministre ya soki hydrocarbure ya RDC boyoka ye ndenge aza koloba na ba titre mususu oto bandoko banga na kanambe e ko penza kuzoba penza boyoka bino moko interview donc vice ministre ya hydrocarbure asali donc azolo ba l'aise azolo ba penza calmement dire azolo ba makamba solo bino moko boyoka vraiment bokanga bozo déjà ba mouchoir boyoka ministre ce vice ministre hydrocarbure interview de ça là ezali soni na mawa na passe. Alors si vous aviez un dernier message à faire passer, puisque est-ce que vous voulez profiter du micro pour faire passer un message peut-être aux Congolais?
Merci beaucoup. J'ai un grand message à passer, surtout pour les Congolais qui se retrouvent en Occident, précisément en Belgique, en France, à Londres, en Espagne. Écoute mes frères, suivez-moi très bien. Il ne faut pas cacher votre pays. Nous sommes déjà cachés. On nous injecte des virus, on nous tue chaque jour. Notre ennemi, c'est là où vous vivez. Notre ennemi, c'est notre frère qui dit qu'il est notre frère, il vient chaque jour à nous aider. Au contraire, il ne nous aide pas. Il nous donne des fausses médicaments, il nous donne des armes. Il ne te prépare pour venir en RDC pour tuer tes propres frères. C'est ça que je voulais vous dire. On va se mettre ensemble pour parler du Congo. Notre problème, ce n'est pas Kabila, ce n'est pas Tshisekedi. Kabila et Tshisekedi, il reçoit des ordres. Je vous dis bien. Kabila, Tshisekedi, Kamere, Fulani, il reçoit des ordres. S'ils ne reçoivent pas des ordres, quand il y a des morts, pourquoi on leur dit il faut garder ça secret? Très bien. Eh bien, Moussa Sader Mondo, merci beaucoup pour votre témoignage et pour votre action. Merci beaucoup, mon frère. Merci. Amboka. Bandeko nanga. Donc, si vous avez un Rwandais, par manque à barrende mosusu, allez baloko to bacheyo. Donc, muto bino wouti yoka, vice-ministre ya hydrocarbures. Vice-ministre Namboka Oya yo. Combien des intellectuels congolais? Ya Bambouza, Bangbaka, Bamongo, Bakivusien, Batubandundu, Bakongo, Batokisangani, Batondi, Awa, Bandeko Nangai, la vice-gouverneur, ya hydrocarbures. Bandeko. Les universitaires à Kinshasa, ils ont trouvé Moussalate dans la vice-gouverneur. Bandeko. Alors, Bandeko, nani kozong sanano loko moko. Na uti kozwa ba message na bino, vraiment nzamba pambola bino. Naza na Sarah Louise awa, ye vraiment, naza si naza moto Équateur. A préciser biloko moko bien awa. Alobi pasta, na commentaire na ye na zoyon kuna. Alobi Équateur, ezana ba tribu ebele. Ngombe, Mbuza, Ekonda, Ngwande, Bongando, Libinza, Kundo, Bangala. Bon, Namoni sous Serra ou la Rose Live, Abi grandi en Europe 100%, 50% Équateur, 50% Tabandundu. Donc, Aïbi vraiment mais grâce à nos commentaires Nabino, Nde Aza ko comprendre parce qu'il a grandi en Europe. Bandeko, en tout cas, félicitations Nabino tout ça ba commentaire. Na moni vraiment qui besoin contribuer na makobebele tala bo aider ba na biso musu ba botama awa mais bazana histoire te na ba commentaire na bino bochaka en tout cas ayo comprendre makobebele donc ezaki commentaire à sœur Louise vraiment nzamba pa molaye yangwana je me vante aussi que bato batlandanga ou bataka ba commentaire ce ne sont pas des bourriques bazaba intellectuels bazaba batondi sous na sagesse. Et c'est pour ça que le barabani bandeko nanga tango bochaka ba commentaire faut pas insulter bo finga raté ba mona ke vraiment boza bato bo finga raté mais loba ngai na finga raté mais na loba ka. Alors na moni Fred awa Fred Pélagie kinata na banzi oui Fred Pélagie kinata Patrick Itumbili Pakajuma Asa Ramazani Alobi Mongo Yabandundu Babenga Kaye Ekonda. Voilà. Donc, ndeko moko yebisinga awa lobio ba Mongo bazo kima ndeko na bango parce ba Monika trahir. Alors, tokoyoka nazaka na mama moko boye ye vraiment face na moto Équateur mais c'est une prophétesse. Alors, nakosenga na bandeko bolandaye bon, attention, on a ma biso, vous avez patience. Vous avez patience et tolérant aussi. Merci. Allô, pasteur, bonsoir. Bon, nayo kindengo lobi makambo ya bamongo baza ko douter soki baza banani. Bamongo bazali bangala. Bamongo bazaba na bandundu te, bamongo bazali bangala. Na ekolo na biso tozali na bakongo, bangala, baluba, baswahili. Donc, Bakongo bazali batu bazana Bazaïr, na boy bazana bandundu. Mais ki Congo ya Bazaïr, na ki Congo ya bandundu, ezaka mwa différent. Ce qui moto azako ba ki Congo ya bandundu, koyeba ki oyo azali moto ya bandundu. Oyo azako ba ki Congo ya Bazaïr, koyeba peke ezali ya Bazaïr. Donc, Bakongo bazaka na bandundu, bazali pe na Bazaïr.
Zaïre. Bangala bazaka na Équateur, Bangala bazape na Zaïre. Wana babenga bango nde Bangala. Bamongo bazali Bangala. Po bango bazaka lo balingala mais bazana dialecte na bango. Bato nyonso pe bazana Équateur na bo bazana Zaïre, balobaka lingala et puis bazana ba dialecte na bango. Ba wana baza Bangala. Baluba d'ailleurs baza baluba eyebani ke bazaka na Kasai na kuna na Shaba wana baluba. Baswahili nde bango na bazaka kuna na Kivu. Bon, na Bandundu tomonaka basakata baza na kati ya Bandundu mais basakata baza ba Kongo te, baza Bangala. Na lere ya kala penza basakata bazaki na kati ya Équateur. Ouais. Mais tant basaki ba modification wana nde balongoli basakata na Équateur bati bango na Bandundu wana ezali erreur. Po basakata balobaka ki Kongo te, basakata balobaka lingala na lere ya kala pe bazaki ko considérer bango ke baza Bangala. Po bango balobaka ki Kongo te. Donc malamu kutu basakata il faut bazongisa bango na Équateur po basakata baza ba Kongo te mais bati bango na Bandundu. Bandundu kuna nde ezali ba Kongo. Donc ba Mongo bazali Bangala. Baza Bangala. O baza ko loba soki fali pour parce que na yoka soki azaka moluba bona yebite soko aza moluba ya solo mais na ndimite kaza Mongo. Donc ba Mongo bazali Bangala. Wana eza ba erreur. Équateur mobimba eza Bangala tina kuna na Zaïre. Baluba baza na Kasai pe na Shaba. Ba Kongo bazali na Zaïre et puis na Bandundu. Baswahili nde baza kuna na Kivu. Donc na banzi toyokani ndenge wana na expliquer kama mkepo ndenge na yoka kibalobike ba Mongo bazaka na Bandundu no ba Mongo baza na Bandundu te bazaka na Équateur et puis baza Bangala. Merci otika na Yesu Kristo lokolo ndosa musa voyage. Nzambe abatela yo na koko pe babatela yo na kombo ya Yesu Kristo. Donc côté oya mai ndombe côté babengaka mai ndombe kuna batomba ba bolobona basakata na ba yombi kuna bakote wana nyonso tu wana ezali Bangala na lere ya kala peza na tango ya kala bazaki na Équateur mais balongola bango bakotisa bango na Bandundu bango balobaka Kikongo te balobaka lingala bawana baza malamu kozongisa bango na Équateur po baza bakongo te donc moi kote wana kuna nyonso tu ya basakata batomba na babikolo na bango wana ya dialecte kaka ya basakata wana bango wana nyonso tu baza bakongo te baza Bangala balobaka Kikongo oyo ya Bandundu te balobaka nde lingala na ba dialecte na bango d'ailleurs bikolo nyonso ta bakongo balobaka Kikongo mais baza pe na ba bandeko soki fali pupa aza 50% Bandundu et 50% peut-être Mongo et ça problème te Bandundu na Mongo na Mukongo biso so bandeko ezala 50% Bandundu 50% Mongo et problème te mais na yoki bien ndenge balobi ke ekonda ya Bandundu babenga kai soki Mongo peut-être ngo tia désordre peut-être bonatika Mama Oyo, ngai tozalaka na ye tout le temps contact, c'est une prophétesse na Suisse. Elle a plus de 75 ans. Il y a un Équateur. Au moment où il a expliqué, donc a expliqué c'est clair. Ngai son expliqué, n'a expliqué comme abbé. Alors il y a une ngite na tchaba commentaire à mingi, te tamusu na ocha de côté. Bon na mona kipena ni ndekurabiso ya mwasi nani Sarah Louise, hier sous a pesé qui peut être éclaircissement. Même ndeko mususu wa soki Maman Zami, ce qui Asha, il peut expliquer bien. Bon, vraiment, ça ne va pas mon bino. Bande konanga mukuna à reconnaître la diaspora. À comprendre que biso to monaka avant et que ba bagina retard. A sengi pardon. Mais le coup a sengi pardon. Na komema ina suka allo ba vérité ba irne. Po na vidéo oyo na zo benga mukuna na baluba ba reprendre ba zonga kote na biso. Nalamuka poto bengana Kanambe parce que Chilombo a un otage. Chilombo nous sommes à comprendre rien, à rien. Donc vous s'attendre vraiment de l'autre côté parce que kuna batete là déjà au bakende kuna besoin poster souffrance. Baluba kananga au bakende kuna besoin poster souffrance. Baluba mujiba il peut besoin de poster karamuke. C'est pour cela bande kuna zolo babino. Na ninga ko lekisa numéro moko ya préfecture oyo bato bakobenga na numéro ya police
pour il paraît 2000 coups de téléphone pour annuler concert wana. Mais numéro on a pensé on a vérifié qui était dans un serre nanga Lorraine auto be ngai habité pas na bengi kuna mais balobi nanga hôtel problème ezate tango na kozonga ngai na kobenga na préfecture na kozwa numéro na kozwa pe ya police ya Bercy na kosala tout avant mercredi na leka na pesa binango comme ça bandeko bo banga te to benga ba okanga mutu te moi je suis français d'origine congolaise, c'est le pays de mes ancêtres nga banga te po awa na poto nga za mikanda o l'état français yebi ke naza pasteur ba kina be pas ité po ba botana pe nationalité mais nga na ko benga nga moko na ina pesi binango ndeko yinanga yo congolais yeba yango soki yo bengi kuna ba okanga yo te parce que yozo ozo prévenir bango ke musique on a sur beti et qu'on cause des dégâts on est aux la chair dans l'état français donc annulation je demande l'annulation de ce concert ici ba okanga tout mais bande ko ce qui n'a pas si binango to bango ba a besoin 2000 biso to benga 6000 au monde j'ai basali biso ba lui concert en France concert en Belgique concert en Suisse comme ça ba combattant OK les bons moyens to qui ne pas to lemba non on va okdete tu peux utiliser voix téléphone. Le peuple gagne toujours. Tu peux utiliser voix téléphone. Nani kanambe azomona biso bazoba na o azosa na mboka azomona kifuna keleti na suka na mais akwa biso te. Mboka wane kozomona maboko na biso. C'est le pays de nos ancêtres. Eza ndengo na pe kotikala ndengo wana. Boyoka. Boyoka. Bozoyoka awa na Allemagne na binoke mukuna sango avant na côté bani na yo au début au départ tout ça comme on a bato poto ndire baza ko exagérer bande ko na bazaki na avance ya information ba diaspora oyo biso parfois tozalaki nango te mais tozo comprendre bango te logique bazaki nango sincèrement biso batozali awo il faut tout le monde abandi kwa nete balimbise biso faut senga ba diaspora pardon oui parce que les rois biso tozali comprendre bango te sango mboka ezalaka na peuple babengi Cameroun eza mboka bato za kone ba Camerounais biso pe toza na mboka kaka moko pas deux Congo démocratique et nous sommes des Congolais lopa mwe mutu aza na mboka mibale ndako zo société puisque yayebi qu'en fin de compte ce n'est pas mon pays. Mais ce que c'est que nous sommes congolais, après ce que nous sommes éveil patriotique. Otoni, ndenge ni mboka, santé ya mboka, ndenge tozabu na minito yo. Mboka batu ba sepela, mboka espoir ezali, batu bazala na foi, mboka eza ndenge ni mboka espoir ezate. Mboka eza malade. Pendant que to sali alternance. Mboka eza malade. Mboka ezobela. Mboka ezobela. Oyebi ke makambo lobi eza réponse à munganga. So munganga yebiso zobela, c'est que azala ba élément nyonso ezola kisaka muta zobela. Exactement. La kisa ba congolais ke baza malade. Mboka ezobela nete nini? Le loto zolobela kaka temi ya économie ya mboka. Sango. Nazali na makamu na koloba constitution ezali awa. Oyepe na ina constitution. Nazobanda na tangu ya Mobutu Sese Seko. Nebisaki bino ko Mobutu a touché na réserve ya richesse na bisote. Quoi qu'azaki dictateur, quoi qu'azaki ceci, mais cet homme
amour ya mabele oyo azalaki ko permettre te mupaye moko anyata na bazone minière ezalaki interdit na tango afudela ye. Moi je peux vous dire qu'Afudel c'est le malheur ya Congo démocratique. Parce que toujours mon alelo. Comment on a Afudel? Afudel à la tête n'a musée le père. Mais ça comme ce que comment on a Afudel? Pourquoi les gens le bongo? Ce sont eux qui nous ont amené le vent. Ya Babaya. Depuis tant il y a Afudel Discoy, Congo a zéli sous les jungles. Sous l'occupation. Sous l'occupation. Voilà le discours en Rwanda. Le fait Etienne Ayebisaki Moussé Kabila. Vous avez amené ces gens. Selon la banque en termes de facture. Fouta Bango Bakende. Il a été relégué. Pour te solo la guina bango, accompagné, n'est-ce pas combien, bacha facture, fouta bango, bason la bango la bango. Bah relégué hier à cause de ça. Après relégation, qu'est-ce qu'il y a eu? C'est par là que Kabila le père a compris que non, il a dit ça ne va pas. Mais que Fétienne a ça monnaie déjà dans quelques peuples congolais. Sikoyo sango. Problème tout ça n'a pas lié à que même le président a Salindengenine. Quoique le peuple congolais a délimité pour la commune Lobela, il l'a comme Goizate. Nandine. L'air musée a Koufi. Kabila Joseph Aye. Ce qui m'a trouvé qu'on a très bien. Même Bawo Bazole Kabazo Fingawan. Vous sont finga pour rien. N'a ça pour détenir matière. Qui n'a pas l'accès matière. Bato Bazola n'a pas ça. Alors on va continuer. Bazola n'a pas na YouTube. Vous allez en direct. Question n'a pas na avec Pascal Alobi. Depuis Afudel Aye. Tokoti na occupation. Est-ce que vrai ou faux Congo est allé sous l'occupation? Bandeko, c'est vrai que naza suna minute sili boyebi ba condition expliquera bino ba oyo nyonso ba komona telefone ya Mukuna abenganga Mukuna azozonga kote na biso tokobwaka